bazo sila na kati ya communauté congolaise trop c'est trop ko sakana na bolumbu ya mwasi ko sakana na na mtakala ya mwasi bozo mona mwasi on dirait chose. Merci na bande ko nganyo so merci na bino no so bozala ndako patience pe fidélité na bino sala ka super bien de bozo s'abonner de bozo commenter so sala ba bien wa kasi. On a nos abonnés, t'es beau s'abonner. On a nos commentaires, t'es beau commenter. Bon ça là, bon bon bande colanga. Bon les cambang bang, bon s'abonner, bon commenter. Pour l'air est grave. Car les autres ne bang bang. T'es beau y a encore ma boyo maître à tout niveau. Dès nos abonnés, t'es la moi là, on a tindaka. Ou à bande colanga, la bino bande news. Pour en plus à moi conseil par rapport, y a ma bezo ça les madame Kili. Pour la nous abonner. Bon, nous avons un problème à mettre. Bon, s'abonner na Sandra, la grande news. Na Sandra, la grande news. Ma kamasika eye. Merci, na bino bandeko. Tout le monde est allé solo. Ya moutakalisation ya la bandeko. Na minito yo, ezo yinda, ezo chauffe. Ma kamango e souki bongote. To yebi ke maman ba kongole, e kendaka, kendaka, kendaka. Si me ben la malade a neke. Allez, siri na mou. Hein? Beni malade a deke sili, mena minito yo, ba mama ya communauté, ba tomboki, ba mama ya communauté, ba siliki, ezaya ko inda, ezaya ko chofi. Vedi ndoki alenganga, klas meza ya ko beba, na batu o ba miteka lizaraba na basi, na batu o ba zana ide, alen na mwasi na mito lika mutakalize, na minito yo, jeza ya ko chanje, match e baluki, sisi me baluka nef, bota la vidéo ya maman na biso la marena na minute yo akena mbila to ya mwasi to nzoto ya mwasi le ko sakana na ngoboye eza malamu te te ya mabena te na te donc to ko ba nyama to ko zo ni susu te atase mbo ngwa te na bo sakana ba ni ko mutaka mu ngobo cha ko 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 sena ho koma te yo ko ko ya koma te ya mbisi to ya nyama ko ngobo ni atabu ko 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 ba quand vous avez dit que ba maman nanga ba mususu ba uti ko kende to yaki awa na hôtel de police to yaki ba maman pe moi mingi ba maman ba sala ba association to yaki pe awa ebele donc liboso na to utaki na to utaki na liboso na ninyo yo na hôpital na urgence parce que Pamela zaki na urgence. Quand il y a un mois, il y a un mois, même avocat n'est pas yaki, donc ma kamoupenza est malamu te. Si ça va, Pamela va sali déjà ma dossier na avocat, ma kamoupenza est déjà na niveau ya l'état. Et si si quoi yo kaka, ah la mela sousou ma kamoupenza ma mine dans ma dengue dossier sur le télé. Ça va pas na. En tout cas, ben des konangai, oyo baza concerné na dossier oyo, oyo bino moko boni yebi. En tout cas, les kamozali ka kebo préparer ba foka ya makasi. Nga nazo senga kaka na bande konanga, bo préparer ba voka ya makasi. Parce que au moni na kata communauté vous obé ala atro. Ndenge zawana, ba kongolais ba bandaka makambu. Et puis ba suki saka mona nzela, ba kongolais ba bandaka makambu. Et puis ba kendana na musika te. Oui, d'accord. Ba kongolais ba bandanga makambu ba kenana ngo musika te sikomba loto oyeba mbalo sikoto oyeba omundi tozo lexa baleto zo ko kota na bandako to ko kota na bandako te to komi ko kota na bandako tozo kota mikanda tozo kene parti par la biso ba ta association to komi ko yana ba papier ba association botala ka ba mama mama bo e vraiment a déplacer de commencer à déplacer ba mama e belé ba déplacer ki to zala ki ngulu pe belé sikoyo ba mama oyo bazo zela date ya marche na biso lundi toza na préfecture. On a posé la date où il y a marche comme ça papa ça biso date to koma kuna to solo là so dit to koma comme ça ba accordé biso mukolo oyo to ko marché. En tout cas ba maman nga dossier eza show dossier eza eloka ko sakana na ngote na minute o dossier penda eza show to zo ke na ngo boye pour buzo be fesila na kati ya communauté kandenge la marena tatou na beti cete buzo ba oyo ezo sila na kati ya communauté congolaise. Trop c'est trop. Ko sakana na bolumbu ya mwasi. Ko sakana na mtakala ya mwasi. Bozo mona mwasi on dirait chose. Mwasi akomi lokola eloko moko ya ko sakana na ngo. J'ai la haine. Na mtakala ya mwasi. J'ai la
haine. Na koni ngate mutakala ya mwasi sambo kambuye. Biso basi tokomi lokwa biloko pamba. Ba komi si biso ndire ba chose. Na wana na lobi, li kamboyo, toko memango musika. L'état français a recontra le Cameroun. A kotika jamais ba mama ba sambo a kambuye. Ba mama ba botala na moma oyo ti lero tozaka la awa. Hein? Ti lero tozali awa. Tozali naza pena ba ndeko msusu si. Atatu, suppose on a commissariat ya wapi? Tozali na na commissariat ya Bobigny, parce que ma cambo le quoi biso nyonso tozali ba 93, la bande a yoko le kaka on a Bobigny. Sukoyo. Atatu, mais bato yo na yo ki bato, baso ben ayo po ba pesa yo mbongo. Est-ce que c'est vrai? Benga po baloba atatu bomaka ka dossier to lokelo ba envelope en tout cas botika wana ya buzoba wana ya buzoba o pesa nga envelope ngo pesa nga envelope a combien ya elongi na ngonga na zangi po yo ilanga mo envelope na o nuka teke ya sanite ya soni o ya pesa nga envelope nga na balenga na zina bomini so envelope ngo pesa nga ya nini o yo ki ya o yo ka ki songa ta to le lanzala eh mama eh papa to sala na soni po donc c'est bon, c'est bon. Donc, donc Pamela entre la vie et la mort. Pamela a zamba nitu na kata na urgence. Donc akoya alamuka, akoya alamuka ndeko. Pamela ba mutakalize kakate. Ba bimiseka mutakala na ete meye esangani na matongi na kati. Donc Pamela akanisa matongi oya bandai kotonga. Akanisa mutakala, akanisa nande na zaki na maquillage te. Akanisa nande video ngo bimeli. Donc epesi e vertige bandeko. To ebite ndeko na bisa kokufa pe na tension. Bandeko na ngai bana mibali ya communauté likambo nini na bino. Nini kote la kabino. He? Nini kote libino. Neti ba changer biso bino. Ote ba changer biso bino mibali na biso. Bandeko na biso ya mibali. Bana na biso. Bino bongo na ba mama na bino. Biso basi to wala mama bino. Ataza ya mwana mke. Tanga bimika mwasi. Donc ako bota mtu. Ndenge mama na yo abota yo. Likambo nini mote mama bebo bandeko. Ata na minito yo. Eko makaka. Soki obimi na mwana mbali. Ke esimbite, alwi zelali kamuna osala yo, motema, nzambe, osala ngani, eska zwa ki matière, eska zana matière, e nga iba osala msanga, e iba opibiyenga, oyoka mwantoko, plastik, lazo vanda na mwana mbali ango, ezo simbate, galère, a mwana mbali, komportme sa malamu te, mazo banga na eko kima, wazo ye bate, eloko nini mwana mbali, azo loba na eke, zela wa mwana ni kamuna osala yo. Azo ye batese ke mwana mbali hana matere. Mwana mbali uli. Amima inga matere. Ubye ndenge ni. Donke zo sala malamu te bandeko. To tika makamu uyu. To zo deplore komportman uyu. Na kominote. La mare na tatu. La mare na ya tatu. Donza mare na biso nyoso. Mama ya motema munene. Mama ya motema munene. Omuna na kana uloba na yo. Eza pasi po otele milaza mtu finga kaeba njiru. Uwe sala ramite mapasi. Na hebite so sina landaba video no nyosu. Na hebite so so sala mu. Emsu li kamumuge lekela kiyo. Me oza mama ya mute mamalamu. Bamsu lewa muna kwa ya batatu wana. Bazo kanzaka neti mama mwusu indengeni. Neti ser mwusu indengeni. Ser muna batatu me. Soka zo teya. Soka zo azo. Azo opesa indusa. Bozo mwona ke. Komwa metre zalaka na kati. Komwa metre na biso na likolo. E zalaka na kati. Donki ye benza ko aza mutu moko. Ko tala kati na libanda na yete. Talande kati na ye. Mama na biso ba bimi. Na malili. Ba keyi ko sako porte plainte. E pa ya bana mibali yo bazo sako. Ba mama na biso ba bimi kakate. Pona mutakala ya Pamela. Me babimi pona mutakala ya mama nyoso. Afrikeni. Femme afrikeni mutakala ni kofuna hongo wenze wenze. Eko mina hongo mwenye.
et comme nous loka ko sakanela pa bana mibali bokon bozui côté na biso les plus pété pété bazui côté na biso les plus faibles pour na nini boyé ceux qui bo bimina mwasi il faut publier ceux qui s'invité na mutema nokake obina il faut na souti sai c'est tout na za na banduta c'est tout na za na pota koto c'est tout na za na batage c'est tout na za na bandi soka ngo le péré batu nozo il faut ba monango c'est tout ce qu'on monique au niveau au bout et au bas les angos akobimisa botutuna akobimisa salité na yo pona nini l'homme son mutunga n'ga ko zoyo a zoyo le souti vedi ndenge yi a perdre yo ndenge yi ba tunyo so ba perdre yo ba mona bo salité na ba mona biloko e bomba mana kata nzoto na yo a bimisa mona kwasa kwa tulisa yo bandeko to changer je ceux qui vont monter moi n'ont pas la publier moi n'ont pas besoin de photos là comme au sein de l'ango botti qui a pour fin à votre défaut des n'ayons qui battent nos sous oh pas mes langues nous on va s'arrabouiller quand ma chère faut d'été à du maquitoko nous on va s'en aller tout côté nani a évité les bisous nous on na c'est il y a faut d'été nous te dit que ça va bisous net il n'a pas na chère ta faut d'été na la chère na ta faut d'été au monité na bimi na ma bien mais na bimi bien ko le katele na tcha fo dete ko le katele na tcha fo dete donc bande ko na ngai ya mibali boyo ke na biso ma biso bande ko na bino ya basi souke simbite kende na kimia souke simbite kende ko luka vino na kimia tango zo publier mutakala ya ndeko no mwasi obosaneke ozana bana basi obosaneke ozana bandeko basi obosaneke soki na boti to kobota pe mwana mwasi basala mwana na yo bongo okosuka wapi basala ndeko na yo bongo okosuka wapi eza basi mibali obozo sala ngo la marena oye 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 ingeta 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 toza ensemble naba oyo bazo komaona ba misu azana ba otse ba commenter au finga bazo finga mama bato eloko nini ya mabe ba mama o basali bino bokati pamela ko fute mbo pamela na mbongo ofuta ba mère wana eh bana poto tongo mama bana poto tuti ana mbongo ofute te mais tant que mama et tant que mwana mwasi alobi trop c'est trop biso nyoso to lobi trop c'est trop mitakala deja fini to lembi na ebite communauté nini lingi mutakala neti na filme boy communauté nini lingi na moka bolungu soki otie na yo kaka émission moko ya normal okomona bato te soko tika ke ba mutakala zake ntel okomona bapel okomona kata mtu moyo ebite okotindela ngate okotindela ngate okotindela ngate do mutu na mutu akomolinga ba livrele akomose nga livraison tindela ngai livrele ngai salo tindela ngai eloko to sepela na moko leka mutakala ezati neti ngako tuna sepela nanga na makambo ngoti mais tant que molobeli e moto tchakango ke tala entende ba mutakalize tala mwaso ba mutakalize tala ezaki bwena bwe tala mobali na sala ki bwena bwe tala ba mutakalize ba mama toza na mayemi totika soko za na relation na jo na yo obanda ko filme tala mwana mwaso nde basali do tosala ngo na bitu wana me ba misusu do esengo ne soka lali azotuna nzambe na ngai nani sata kote na mutu sata oko kote na ta mutu moko te ami filme mobali la publie mponga na zwa matière na ya koloba mpo batalanga bandeko mpona nini bolinga mama mabe mpona nini kominote ya lingala kominote ya mangala ubie baafrikain makambo ya mabe yango bango bakopiaka makambo malamu bakopia yango te ezosala malamu te la marena tatu oye oye tosepeli na initiative wana mama soki mokolo okotya journée ya marche wana biso nyonso atala babundeso tokofuta batike tokoya mama oyo
azana ngote biloko oba bibliaka nde muto alongo kindete me oyo azana nzoto ya mwasi ako yoka makamu oyo ekosala ye penza esengo soki mozana pari binonezo mosanga na lokola moto moko bokende kofunda na parke oya ninga pamela te obi bolinga ba chroniqueur te bolizana na problème ya ma chroniqueur eza problème te mais boitala nanu mawa ya ba mama boitala nanu mawa ya basi boitala nanu kosambwa na biso et comme passe ozobi madame bali en sozo yeba te nsambe na ngai po ebele basala ba divorce ebele ba mikolo mbale msu bakufa misusu mibali mabale simbate bazoni na ba refaire ba vie na mibali misusu nozobi madame bali ozobanga ba msu to mona jeune moya age na lingi ye akolinga te azoluka le msu papa moko boye aza na souci le msu ozala akozana idée ya ko publier été azobanga ba jeune même sous jeune a ko publier moko ke ne pas ba papa na mabandi ba ngo pe bazo publier donc ko publier ezo ki pe te bandeko to ko kime la wa pe biso bana basi to bala les sousouté to linga na les sousouté yango mone ko mo me ba na lesbien po moninga na yo mwa sele mo ko publier te ki pe de pe moninga na yo pe pe de em so ko publier te. Donc, tu y évites. Bâton, nous sommes comme nous, comme nous préférons, à voir mon bal à bâton. Pour mon bal à bâton, à quoi publier, yo, te, pour ce bal à publier, yo, à un assaut, yem quoi, à moi, c'est un d'abou. Moi, publier, yo, les athées. Pour ce qu'à publier, les athées, n'est pas publier. Au publier, n'a pas de réveiller, yo, moi, si nous venons d'abou, yo, qui a moqué, tous à l'heure, en relation à l'interne. Donc beaucoup de gens qui n'ont pas de mécanisme, ils ont été idétés. Et moi, je suis dit, je suis en train de téléphone. Surtout, je suis en train de faire un salaire. Et je suis en téléphone, je suis en train de déjà. Je suis en train de faire déjà. Je suis en train de faire un salaire. Ou bien, je suis en train de faire un salaire. Je gravé ma camionne sur la zone. Et nous sommes tous les gens na motema malamu qui ont été en solo de se faire. Mais quand on a été en train de se faire, na yo po faire yo ayo de yo soni na de se faire. Et sala malamu te et sala diete mwana mwasa batu pamela ye wana na minito yo azala pasi na kasi bande konangai bande konangai la marena tatu. To longo na nupe bana mibali la marena esko zo yeba keza pe na basi musuba mo se publier ba ngomoko eza na basi musuba mo se publier ba ngomoko baza so na somo ti a se publier po anina sala beze eloko moko opo ou bien po batala ye so azo mona na lesute so niko wana mwa beze eza na chaîne na ye anukima na mwa se publier ye moko ba mso toka mwa sina mobali ba signé ba se publier na bango ou bien mo bali moko moi se na tindé ke publier na ma vidéo na to sala ki po to sala baisse po loko boye e ke de liboso est-ce que la marena ozo e ba ke basi ba mo se publier ba moko si ko po na basi wana to sala ba mo ni po mi bali déjà to ozo na bango déjà décision mi bali to ozo la mo na position po na basi ozo ko ba zo se publier ba moko trozolamo positionné. Il faut que ta la pe ba mama o bazo se publier ba ngomoko. Pour nous autres ya mwasi, tango se publier, boyebi ndenge swa ka biso te ba mama, boyebi ndenge sala biso passe te. Ozo ta la nzoto ya mwasi, ozo mita la nete za pe ka ngai. Siko ozo ta la bana mbali bazo kala na bango mona de vacation. De mwana mbali nezo azo tinga livre lengai ba mama. Moko msuna vanda boye, na mona ba mama passer moko. Oh maman la grande, na yo ba publier kiodo nga bien ba publier kiodo to beti le solo eza pena passe nga na kati so ba lo bena ko ka esko koza na mutakala mwana tindela nga mais sala ka ke mission moko eza nga mutakala
Ça la ka émission mozo pesa ka conseil. To ya bana na biso ou bien mi bana na biso. Ndenga bon sa banda pour biso, ndenga bon sa banda to na biso, ndenga se comporter na bana na biso, ndenga se comporter na ba belle famille na biso. O komona muta uta na yote, o komona te muta benga yo. So ki kaka ko sali rando na muto. Net nga mukolo wana na zala ina mwa incompréhension na nde komoko to sala nebe musala moko. Qu'éclaircir comme moi, je ne sais pas. Eh, ils ont des nino, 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 tikaye, ont des nino, yaya, sala musana yobi, ah, bandeko, tant na sala kamusala kaka na salika emission normal. To pesika moi conseil on zamba pesa biso ngolo tato mayele ezalaka na mutu ya mutu moko te obeteke na l'équipe ba kino mayele yango na yako pesa conseil ou bien zape ka digne te o pesa du conseil mais angolo munda mapenga par rapport à ba parcours musu to leka na ona vie par rapport à ba kumu musu to kuta na ona vie o bana na biso ba jeune bazo elo ba kuta na ngote o pe ba ndeko musu ba kuta na ngona nuti yango wana to yako pesa awa o komona mutu félicitations maman, nous t'avons bien gardé. Salaka ya mutakala. Ngamu na zanzo ko sali ka ba publier mutu ko sali. Opesi mo conseil ba maman to tika makambo. Ba maman o ko yo kaka imadi tui neti moko atombo kela ma. Oh, esalaka te banda lobi na bande ko sengu mutakala ya pamila banda lobi et l'autre côté. Vous avez respecté, vous avez gentil, vous avez dit que vous avez bon niveau. Quand la salle a bien, vous avez bien, vous avez dit que vous avez bien. Le coup, c'est que vous avez dit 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 ba stress ya ba lili ya mboka ngoi tout à la ba stress ya mika ya nini ya ba kayu tu ya kotala su ba stress ya mitakala mzozo du mana mbani mzozo comprendre te ozo yi ba tinsambi eska ko pi biyenga te toko mani mzumo nani mumu ba nobe sheri no moko azo kamara foto boy nini ozo sani pona nini pona ozo sani bande kona ngayi. Vous avez des liens, nous sommes en train de faire des choses. Ma folie est en train de faire des liens. Au moins, on perd la peine que ma baisse à la moukine. On perd la peine que ma baisse à la moukine. On commence à la maman, on est en train de faire la folie, on est en train de la relation na mutu na ye mutu mtana délire na ye ba mso ana délire ma photo em soso moi er mo ba fandi ko tala mo mais lelo ezala insulté lelo ezala insulté donc soko sa na mo ozala bon de retarder so mo ba na filmer yo bon de retarder zala sur lobby ya mo e comme point faible na yo atoni ko tika ye ko tika ye te ozo banga ko nini ayeb so ki vidéo to sa ba mo na na ou bien et puis ça on va dire on a samba ça canapé on a samba ça y a cala wana ko samba ça mikolo to se pena biso on te pose ça y a mitakala et a malamu te et sa malamu te la sousse bazo kote ça bakomo kote ça komba Karim oh la marée na mote mama b tala bango kuna bilongi ma b le quoi bandoki boke ko bozo ke sala ba nino boke ko funda kuna ko porter plainte bon ya Karim pour ani bo sala ngote oh Karim azana na parité Karim azana na Belgique Karim kutu azana na Chine na emu bimba Pamela ona kutu ane mwa azana na Chine te azana na Amerika te azana na Suisse te azana na Italie te azana na loko te ba serka ba limaraye ba ke reporter plainte ba ke reporter ka kona Pamela te pour na mama nyonso ko bangisa pe ko kebisa mbana ba nyonso na sala bongo po trop c'est trop to limbi dans la communauté au moins ba ke sala ko pour na Pamela karate mais ba ke sala ko pour na moi sinyonso pour na nzoto moi sinyonso moi si africaine nyonso akoma ko banga banga akoma sans respect akoma lokwa violer et lokwa nyokola
et loco il y a quoi ça là n'importe quoi pas moi na mbali na quoi biso tout les taux à faible il y a moi peut-être comment faible na ma camion se pone à la mbali il y a moi là la marraine baké tout ça là boutique à polémique à kama kama bien à kama kama normal ma kama nécessaire bino mon côté ça va polémique dans mes zones ma ma Karine est en activité ma Karine est ma publiée ma toi Belgique peut ma ça la mope Basa lango, Karine le ba Bible ya kaye, batu, ba la Chine na yepe, ba kende a poko porte plainte. Bazo lo ba li kamususu, bino bo tcha li kamususu. Bazo lo ba li kamususu, bino bo zo tcha ma kamususu. Communauté mo bimbe, e lo ba yebiga ba melana le bumuna, bongo za ka rofinga, so ka lubeba zo sanze lo ango, on dira zo lango diplôme. Ya wo mbo ka mbe kende a li bo sote, ya wo maître. Maître, comment ça comme là ensemble, ou yoga, moutons ensemble la langue de la lingala. Eh, non, beaucoup là. N'a pas de langue, voilà. Y'a mon moninga, n'a comment on a ensemble la langue de la mou. N'a pas ensemble la langue du Congo. N'a que comme vous pouvez mon maître, pas comme mon côté, moi doute. N'a comment ça me la langue italienne. Eh. Pour le Congo, parce que le cabine n'a pas le Congo, le Congo, donc il y a ces lingala. Donc, yo, vous avez un groupe. Je vais mettre comment la carte dans la bise. Mettre comment la carte dans la bise. Au moins, il y a des prières. Il y a une ligne, il y a comment il y a prière. Il y a français, il y a italien. Il y a et comme il y a des gens qui ont été télémaqués, ils ont été ils ont été Olobini ni pona bato ba finga mona zo finga nzoto a mama ya mutu omona wa finga nzoto a bomwa si ya mutu olobini ni pona ba mama wana lisu foko zo na bango pe solution pona respect ekota tala na marena oyo akota kana ye abandi na ya zo iluba luba zo pesa ba conseil pando la sabato kundenga obongisa ndako esili lelo yona koma na association na ye do mutu na mutu aza na bit na ya kote la ba misusu banda ba banda rando ofinga association te eloko te mbongo te ndako longa te nini te ofinga kotambula na bango koma na pasi nyonso peza respecte eza moko pe ako ridiculiser bo mwasi. Pour ma maman, la marine, l'obini, il faut que je la bande solution. Il faut que je la bande solution. Pour que je ne pèse pas et l'eau comme on dit. Je ne pèse pas ma camo sur ma camo. Je ne pèse pas l'eau. Je ne pèse pas l'eau dans la communauté. Je ne pèse pas l'eau dans la communauté. Vraiment, c'est ça qui est ton côté. C'est ça qui est ton côté à ta moquée. Je ne pèse pas la caca. Je ne pèse pas la caca. Nana bi non trop c'est tout tika on s'est publié à boy pour na nini boy moi ça na yoba comme on a fini nga makambo mon na holo bango ati a fini nga makambo ndesa me kanga mungu boni boy ko sanga respect boni boy ke e mature boy pour na nini tim colonie vraiment maman ngai la marine et l'eau na nga na boy ngona bandeko de soutenir ma maman ou ma zone initiative ou tout ce qu'on finga tout ce qu'on zoba tout ce qu'on polémique bako tika banda côté ou ba ke sa ba zoba mona ba ke bosa la ka zoba en tout cas c'est que ça li ba mo passe ya ngoba maman na ba ke vraiment merci beaucoup na ningi bino mingi nsamba lola amuna bino bande ko na na ningi bino mingi bo sa bonne massivement na Sandra la grande news de na lobaka. On a la possibilité de mon Angola, à l'Ouganda dans la grande. On a la possibilité de mon na Congo, à l'Ouganda dans la grande. Azana pour ça. Azana pour ça. Yako Luka. Caméraman. Ou alors au caméré. L'anniversaire de la Matanga. Baptême. Nini. Sandra la grande.
oyasala posa ya animatrice moko boye ya bien-être basandra la grande boye nzoto pete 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 lokola salade yo donc oyama posa ya ba ba ser moko ba momi moko hein net basandra la grande a ko animeler la fête na ye taka ba voix bon taka ba voix bon hein donc basui wapi Boluka, Sandra la Grande. La lingi bino mingi. Bo s'abonner massivement na Sandra la Grande News. Ouh, je vous love.